Congo Promo kitoko. Rafi Ngindu moto akangi États-Unis, taka États-Unis numéro 1, système ya militaire commando, tokende na bango na système ya bamilitaire. Mesdames et messieurs, bonjour et bienvenue sur WW Congo Promo TV5. C'est votre magazine Espace Balade avec votre humble serviteur Pata Plus. Ndenge lobaka no Pata Plus ayaka te soki vraiment ya kosala eza te, soki vraiment naza awa parce qu'il y a quelque chose ezali nakoza kosala. Donc naza toujours na tournée na mboka oyo. Nayaki na Londres, nautaki Manchester, sikoyo naza na Londres. Lelo vraiment, en tout cas, naza na esengo mingi ya koyambela bino un homme de Dieu. Vraiment, en tout cas, nga nayebi ye vraiment. Donc alobaka très bien na part ya Seigneur. Donc lelo vraiment nabaki non, nakoleka boye te ça pour autant namona ye, tomeka kobeta mwa quelque masolo, toyeba epe vie ya bachrétien ndenge ezotambola, baeglise ndenge ezotambola, parce que nga alandaka ye mingi. Mais lelo vraiment nalingi nasolola na ye vraiment face à face. Et puis nayebi ke peut-être masolo oyo tokosolola lelo ekobénéficie na bato ebele oyo bakolanda biso partout dans le monde. Pasteur Béni, bonjour. Bonjour, bonjour. En tout cas, vraiment, naza na esengo ya Bonjour, yamba yo. Pata Please. Merci, pasteur. Naza na esengo ya yamba yo vraiment na 3W Congo Promo TV5. Donc nauti France, naza na Londres awa, nabaki noleka te sa namona yo. Po dernièrement nayaki na ngai nasolola na yo, mais nazwaki mwa temps te. Toko vraiment na bien, en tout cas nakokende te sa namona yo. Nalingi vraiment va tobanda pour la, ça c'est la première fois nayamba yo. Soki okoki kose présenter na bandeko bazolanda, bayeba. Ngai nalobi kaka pasteur Béni na suki wana, mais soki okose présenter, bato bazolanda bayeba qui est pasteur Béni. Kombo na ngai pasteur Béni Mouila Mayele. Et voilà, père de famille, père de quatre enfants, disciple ya Seigneur Jésus-Christ. Voilà. Voilà, bolandi wana ezali pasteur Beni Mwila Mayele ndenge alobi. Pasteur, tonto toyeba, pasteur Denis, obanda mosalaki pasteur wapi? Ah, obandango na Kinshasa, obandango awa na Poto? Toyeba mpe nani aza père spirituel na yo, nani alakisa yo nzela ya Nzambe. Ah oui, merci. Nabandi mosala Nzambe na Kinshasa. Kinshasa, je crois j'avais, si je me souviens, nazalaki na 19 ans. Parce que nga nabandi osambela à partir ya âge ya 17 ans déjà. Nakomi okende église ya réveil, epai ya apôtre Tambo Lukoki. Après nayaki kolongwa, nayaki internat, nayaki kozonga. Ntango nayaki kozonga, nayaki kokuta un de mes grands frères. Ah, ye mpe azalaki kuna pasteur évangéliste, alongwe kuna, azosala ministère na ye. Nalandi mpe ye, tokoma okende wana, grand frère ya quartier, tokola bavie na biso ya quartier, tokola na bango ensemble. Alors nakomi mpe kokende na ye, évangéliste Kizami na Kibila wana. Vraiment aza na nzoto bo, aza vraiment grand frère na nga. Et na liloba Nzambe aza père dans la foi, c'est mon père dans la foi. Obino bobenga mingi père spirituel, mais eza père spirituel te, eza père dans la foi, parce que père spirituel ezalaka moko, Nzambe. Mais mon père dans la foi, c'est Kizami na Kibila. Mais na travaillé na ministère de la puissance depuis 91, je crois, 91. Na fungoli église assemblée ya Yolo, na komi na Kalamu na Yolo na Kapela. Na travaillé wana. Après na 94 nake na Rigini, na église mère na biso, place ezalaki. Et 96 nake na Matete. Et après Matete, il a fallu sikoyo na voyager, naye na Poto, nakomi na France, na travaillé pendant un certain moment. Et puis il fallait naye na Londres mpona ya kobanda mosala awa. Et voilà, et c'est comme ça naye na Londres, bandi mosala. Mais il s'est fait que totravaille na biso ensemble te. Moi, je travaille de l'autre côté, naza côté mosusu, parce que j'ai natikaki ministère ya puissance pour na bafrère mosusu baévoluer, mais les relations toujours sont bonnes. Voilà, nasi bandeko balandi bacomprendre vraiment explication bien. Donc émission na biso vraiment ebandi, nalandi explication no bien, mais toni tocomprendre, toyeba ntango oyaki awa na Londres, oyaki na part ya église la puissance ya pasteur Kizamina? Oui, na ngambo na nafungoli assemblée ya la puissance na Londres awa na 2002. 2002 nafungoli assemblée ya la puissance. Na 2007 na nayaki kokite, nake na préféré na travailler ailleurs, na travailler d'une manière indépendante. Eloko nini epusaki yo otikala puissance, église oyo obanda kala, obandango, obanda na Kinshasa, olobi otamboli presque baeglise nyonso ya la puissance na Kinshasa, oye na Londres, eloko nini esala vraiment ke otika yango? Eloko yo obanda, eloko nini esala otika? Bino bata media bolukaka kotimola biloko nyonso tu. De toute façon, c'était pas dans un mauvais sens. Il faut yeba ke na vie nde tovaka boye, hasard ezalaka te. Le tout a toujours été planifié par le Seigneur. Alors, quant à moi, naye komona ke c'était le moment, tenant compte ya connaissance nazalaki nango ya sur la parole, ezalaki moment sikoyo na œuvre non na dépendance ya moto, na œuvre sikoyo nga moko, mais na dépendance kaka ya Jésus. Et c'est ce qui m'a poussé na quitter au lieu nakota na badétail nyonso, ça n'a pas de sens. Ndenge tuna question mo, pasteur, ntango ozotravaille na motu, ozolanda vision motu aza nango, ça fait batemps ebele otravaille na ye, kaka nde sikoyo na moment oyo olongwaki ke omonaki peut-être vision eza ndenge moko te, bendeni? Yango nomoni ntango mosusu na bamwa baquestion no mingi to opose, nakobandaka toujours kocorriger. Eza faute na yo te, eza mpe faute ya bandeko te, parce que eza oyo biso toapprendre bino. Ce sont des erreurs que nous avons appris. Biso nyonso nde tosalaka mosala Nzambe, tosalaka na vision ya Jésus Christ. Alors, ne viens pas pour me dire que non, oza na vision na ngai. Sikoyo so oza na vision na yo ya Jésus Christ eza wapi? J'ai préféré ne pas travailler dans la vision d'un homme, na préféré na travailler na vision sikoyo ya Jésus Christ. C'est l'une des raisons qui m'a poussé de quitter là où j'étais et na travailler sikoyo na vision ya Jésus Christ, parce que j'étais fatigué de travailler na kati ya vision ya motu. Sikoyo omoni ntango toloba vision, lobango na lingala, vision. Donc vision eza lokola ndoto te? Omoni sikoyo nasala na ndoto na yo, ozomona? Donc yo ozosala na ndoto ya motu, allez vous y comprendre. Mais parce que nakati oyo te, nakati, ah, vraiment, en tout cas bandeko bozolanda biso na 3W Congo Congo, en tout cas émission ezobanda un peu chaud, parce que mambo ya koloba eza ebele. Parce que ndenge olobi, c'est vrai, bino motu bola ntango tolobaki non, Nzambe apesi mutu vision, apesi mutu vision. Et puis ntango Nzambe apesaka vision, apesaka provision. Sikoyo vision ngo oyo Nzambe apesaka na oyo ozoba bandoto wana, mais eza kaka vision. Eza tolobaki non, vision ya mutu eza ke non, azala pasteur, asala bo, asala boye. Sikoyo yo ocontredire vision wana. Non, écoutez, ozoswana mutu oyo nazoba polele, makambo nazoba ekopesa bapasteur kanda, ekosepelisa bato mosusu, bato mosusu bakoyina nga, mais je suis prêt. Lorsque nous vous disons, toyebisaka bino ke non, oye na vision na nga, c'est faux et archi faux. Soki oyoki pasteur moko aparti ya lelo ayebisi yo ke non, église oyo eza vision na nga, donc bima na église wana. C'est-à-dire Jésus Christ n'est pas là, eza nde ye, ye azwi place ya Jésus Christ. Yesu Kristo atikeli biso message abi bokende mokili mobimba, bozalisa bato nyonso bayekoli na ngai. Ye moto apesi biso message wana. Na ngai nazali moyekoli ya Yesu Kristo. Soki naye koteya yo, nalingi mpe yo mpe okoma moyekoli ya Yesu Kristo. Quelle est cette vision oyo nakomemela okende eza vision na nga? Ça n'a pas de sens. Soki pasteur moko ayebi biso ndenge wana, soit abenga ngai, tosala nde débat, approuve nga dans les Écritures. Quel est cet apôtre ya Jésus Christ mpe disciple ya Jésus Christ oyo ateyaka bato na kati ya vision na ye? Apôtre Paul alobi ke soki moto ayeli bino doctrine mosusu contraire na doctrine oyo tozoteya bino, motu wana, qu'il soit anathème. Ayo te bino lokuta. Ngai nakoya bino non, voilà frère, église oyo ezali vision na ngai, Nzambe apesi nga vision. Ntango mosusu Nzambe mpe apesi ye mpe vision te, ye moko asali kaka église na ye, comme bakomisi église bachamp de commerce, aya kobenga bato vision na nga. Alo bango na lingala te. Toujours eloko moko olobaki tout à l'heure, ngai nalobi kino père spirituel na yo, yo olobi kino azalaka te. Mais bino mo boexplikaka biso, tomonaka yango, bapasteur nyonso balekaka non, ngai papa molimo na nga ezaki nganji. Okutani na moto oyo azocorriger makambo nyonso wana, ndenge ozoswa wana, ozoswa sikoyo, ozoswa na moto azocorriger biloko nyonso wana. Donc oyi kocorriger bapasteur nyonso wana? Oui. To yo outi France, bolobaka français. Oleka kutu biso bato to na Angleterre, parce que quelque part lokola tolobaka makambo nyonso, tosombaka na anglais, tolalaka na anglais, makambo nyonso tokoma kobosa na français. Quelque chose qui est spirituel n'a pas de corps physique. Eloko eza esprit. Nzambe kaka moto aza esprit. Dieu est esprit. Yesu, Bible elobi ke Dieu est esprit, il faut que ceux qui l'adorent l'adorent en esprit et en vérité. Nzambe kaka moto aza esprit. Siko ye kaka nde moto alobi na Bible, Yesu alobi na biso abi: "N'appelez personne sur cette terre votre père, car vous avez un seul père, Dieu seul, vous qui est votre père spirituel." Matthieu chapitre 9, 23 verset 9. Sikoyo nga na boya biso bapasteur toteya bino nga père spirituel na biso na bino. Ok, ndeko na nga, tosola bien. Sikoyo soki nga na père spirituel na yo, na naza mère spirituel na yo, na naza oncle spirituel na yo, na naza tante spirituel na yo, na naza ancêtre spirituel na yo. Tolobela mambo ya bapère parce que tomonaka mingi ezalaka bahomme de Dieu. Ebongo sikoyo soki mpe Paul ezalaki mpe baservante de Dieu, peut-être bano. Mère spirituelle, c'est ça, non? Eza ndenge wana. Donc omoni erreur. Donc sikoyo napesa exemple. Erreur wana euta mpo na bino bapasteur. Effectivement, raison pour laquelle je suis en train de corriger. Nazo corriger parce que ce sont des erreurs. Nous vous avons introduit dans nos erreurs po tokoma bachef na bino, boservir biso. Donc les pères spirituels azalaka moko, Dieu tout puissant. Moto oyo atengi évangile, amengi évangile, c'est mon père dans la foi. Lokola tobenga Abraham père de la foi, ozomona Abraham a père de la foi, notre père dans la foi. Tokolo oyenga ye ancêtre dans la foi parce que moto atengi évangile, nayebaki évangile te, aye koteyanga, c'est mon père dans la foi. Akoma siko père spirituel nga, alimo na nzoto, akomi molimo parce que tata na ngai ya molimo eboloba bongo te, akomi siko molimo or que molimo emonanaka te, n'est-ce pas? Vrai ou faux? Te yo répondre nga, ta mosusu akosi, molimo emonanaka. Nayebi na garde réponse na nga, mais baoyo bazolanda biso, bango bayebi si c'est vrai ou faux, bango bayebi. Bandeko ebele tokomisi, tokotisa bango na baerreur wana ebele. Biso bapasteur, nazoparle awa au nom de tous les pasteurs, nazocorrige mpe makambo wana. Bandeko ebele oyo bakoyoka, oyo bayebi ke o père spirituel, bapère, bapasteur nde bato bayebisa bango makambo wana. Mais moi, je vous dis que c'est faux. Il y a un seul père spirituel. Bandeko, tata ya molimo aza kaka moko, Nzambe oyo amonanaka te, aza kaka molimo. Nzambe aza molimo. Mais pasteur lokola ngai nazotia, naza molimo te, nazomonana bo, naza na nzoto, nakozala papa ya molimo ndenge nini? Nazali père dans la foi, papa na kati ya kondima, kondima ya Yesu Kristo. Nateyi yo ondimela Yesu Kristo lokola mokonzi mpe kobikisi. Lokola naza mobali, yo kobenganga papa na kati ya kondima, père dans la foi, mais père spirituel te. Voilà, po toleka vraiment, toleka étape wana nasi bandeko balandi biso comprendre mingi parce que na oyo nyonso elobi, po toleka étape wana na oyo nyonso elobi. Mais lelo ozo koreconnaître que c'est le pasteur bobebisi bandimi ebele. Mais oui, si justement nous avons détruit beaucoup de gens, raison pour laquelle Nzambe babiso oyo lelo asali biso grâce mpo tobanda kocorrige même baerreur biso mo tokometaka, tobanda kocorrige. Nayebisa les mêmes bato ke non, oyo nateyaka bino na mbula tel boye boye boye, ezalaka eza bongo te. Tala yango na baécriture, na vérifie, nalakisi bango yango avec les preuves à l'appui. Osisi na wana? Oui. Ah, bon. Voilà, mesdames et messieurs, tozo continuer toujours parce que babi oyo ekomi mwa makasi parce que mamo ezokende bien. Naza na moto ayebi liloba et puis aza pasteur, azotambusa église. Pasteur, question na ngai natuna yo vraiment, na poto bandimi bazosambela, baeglise ezali ebele partout awa na poto, baeglise ezali. Mais question nazoloba vraiment, pasteur, tozomona bato bazobongola motema moke, motu vraiment mpo andimela Yesu eza mwa moke, et pourtant bozosala mosala. Eloko nini esalaka ke bandimi lelo bazokoka su kondimela Yesu te comme il faut? Oyo tozomona na baeglise na bino, bango na tokutanaka bango na baboîte nuit, bango na tomonaka bango na basoirée. Eloko nini esalaka bongo, pasteur? Ok, c'est une bonne question aussi, eza mpe pertinente. D'abord tokenda na cadre na côté ya bato bino bobenga bandimi, mpo nga benga bango bandimi te, baza bafidèle ya Jésus Christ. Bachrétien. Voilà, nga benga bandimi te parce que so aza mondimi, akoki mpe kokóma moboyi. Andimi lelo, lobi aboyi na ye. Soki aza mondimi, andimi lelo, andimi lobi, andimi lobi kuna. Sikoyo so abandi koboya, tokobengi na ye moboyi. Voilà, nga benga bango baza bachrétien, bafidèle ya Jésus Christ. Yesu atindaki biso tokende kokomisa bato nyonso bayekoli na ye. Voilà. Alors sikoyo soki moto aye na église, aye na église mpo aya kosambela Nzambe te. Le seul message oyo Yesu ayebisaki biso, abi bokende, aller prêcher, faites de tous les nations mes disciples, enseignez-leur ce que je vous ai prescrit. Yesu atindaki biso teke, apesaki biso teke non, bokende koyebisa bato nyonso ke baya kosambela ngai na kopambola bango. Non, alobaki base préparer mpo ngai nazoya kozonga mpo na koya kokamata bango. C'est-à-dire message oyo Yesu apesa biso ezali ya koyebisa bato na bango na biso tose préparer parce que Jésus Christ akoya kokamata biso. Mais pourquoi bato quelque part mwana ntango mosusu achange te? D'abord nano faute ya ye moko. Motu azoya na église kosambela mpo Nzambe apambola ye, ape akomisi, nayebi te soki moto ya mbongo ebele, soki mpe ndeni. Ntango mosusu pasteur nde moto ayebisaki ye soki oye vraiment na église na biso, en tout cas Nzambe akopambola. Ndenge boteyaka biso. Effectivement, ozomona eza erreur wana nde esali que alors nde tokotisi na kati ya mitu ya bandeko wana oyo obenga bandimi ke soki oye na église, Nzambe akopambola yo, okokoma mutu monene à partir ya église. Ozomona yango wana. Sikoyo ntango aye, ntango mosusu amoni mpe makambo yango bote boyebisaki ye te, bango mpe ntango mosusu abaye na ye. Akomi na ye, abi bango aventurier, azonga nanga. Mosusu mpe aye, olie amipesi kaka azwa Nzambe apambole, olie ayekola liloba na Nzambe, ase convertir, ase repentir, azwi ntango wana te, azozela bénédiction. Ah, comment voulez-vous que bato wana bachange? C'est ça le problème. Problème nde yango wana, eza faute ya biso bapasteur mpe ya bango mo bandeko bazwi ya, parce que ntango ozwi na assemblée, il faut oyebake okei mpo na koyekola liloba na Nzambe, oyeba quelle est la volonté de Dieu, qu'est-ce que Dieu veut, azoprépare ndenge nini Yesu Kristo akoya kozwa biso, il faut nasala nini mpo na kotambola ndenge nini na vie na ngai mpo nazanga te mokolo Yesu akoya kozwa bato. C'est ça. Alors sikoyo, soki eloko wana oconsidérer yango te, oyoki kaka oyo nga pasteur na ye biso, oyaka kobanga te, nzala na foi, Nzambe akopambola yo, ate umeli ekokokisama, parce que tona baterme ebele. Même s'il tarde, attends là, ça va s'accomplir. Nyonso wana tozonourrir bino na baespoir moko oyo ekotikalaka kokokisama te. Ta mosusu nzoka nde ta mosusu mpo pambola mafu na motoki na yo moko, parce que Dieu ne changera pas. Alobaki: "L'homme mangera la sueur de son front." Na motoki na yo moko. Sikoyo soki bapambolamaka mpona kosambela bongo, bato ya mbongo nyonso tomonaka basambela na bango te, bapambolama ndenge? Pasteur, nayoki ndenge olobi, mais lelo message nini ezali oyo bapasteur bakoki koteya mpo esalaka esauve bato? Message nini? Esauve bato na ndenge nini? Mpo esauve bato na kobika na bango. Mais effectivement, yango nauti oloba awa, ya un seul message oyo Yesu Kristo apesa biso. Aloba na biso ke bokende koteya bato base préparer, ngai na koya kozonga mpona kokamata biso. Nous prêchons le message de l'heure, ezali ya retour ya Jésus Christ, retour ya Jésus Christ. Oyebi ke depuis le monde est monde, bato bavivaka toujours na promesse. Ozo comprendre? Bana Israel na Égypte bazali koyeba ke, bayebaki ke un jour libérateur akoya kolibérer bango, et Moïse est venu, alibéré bango. Ntango Moïse alibéré bango, bakoti na terre promise, bayebaki ke un jour le Messie viendra pour les sauver. Messie ayaki, et Messie wana, c'est Jésus Christ. Aye, ils ne l'ont pas cru ti babomi ye. Alobi, apromettre, abi: "Nakei, me nakozonga mpona yo akamata bino." Wana sikoyo promesse biso tovivre na yo yango wana, c'est-à-dire le message oyo ekochanger mutu ayeba ke il faut Yesu aza koya mpo aya kokamata bato na ye, bato nyonso te, mais ceux qui croient en lui. Oyeba ndenge ya kotambola, ndenge ya kovivre. C'est pour cela mo tokendaka ntango mosusu na assemblée, mpo tokende koapprendre ndenge tokoki kovivre mpo de manière à ce que ntango Yesu akoya, nazanga te. Message yango wana, le seul message, c'est ça. Voilà, nasi bozolanda biso vraiment. En tout cas, ndenge tolobaka ke match eza bien, match eza bien, parce que pasteur azoexpliquer biso makambo oyo tolingaka toyoka mingi. Tolingaka toyoka bavérité ya boye, mpo so pasteur azoloba boye, bamisu na pasteur wana aza pasteur nde to bapasteur ya mokili, ayebi eloko moko te. Me tozoka bavérité. Pasteur, natuna eloko moko boye: ntango tolobaka ke nake kosambela na église ya pasteur Kizamina, nake kosambela na église ya pasteur Songolo, est ce que tozalaka na raison ya koloba bongo o faut pas tolobaka ndenge wana? Bon, d'abord, avant na répondre, na kopréféré na question mosusu ekoya, otanga su nkombo ya pasteur Kizamina te, parce que c'est mon père dans la foi. J'ai beaucoup de respect en lui. Pesa soit ata exemple ya pasteur mo, parce que so otangi komona, c'est comme si tozosala émission mpona koluka oyo bino obengaka kochrétien ye. Aza papa na yo, tozokohonorer mpo tokopesa baexemple abe mpona ye. Effectivement. Donc voilà. Alors soki ngai nabengi yo, neti ngai pasteur Mwila nabengi yo, sœur, bien frère, ke ya kosamba na église na ngai, koya te, parce que eza na yango église na nga, eza ya Yesu te. Nani azokamba église wana? Eh? Nani azokamba église wana? Soki ozokamba église, eza ya yo te. Yesu ayebisi Pierre, alobi: "Pierre, sur cette pierre je bâtirai mon église." Ye alobi: "Nakotonga église na ngai likolo na yo, Pierre." Est ce que alobaki ke: "Pierre, nakotongela yo église ezala ya yo"? Te. Le fait ya kodiriger na kati église, so tozosangana, ata ngai naza obligé te ka ngai natiaka chaque jour, yo mpe okoki koteya. Wana eza système oyo biso tokotisi bino ya baroi, tokomi baempereur. Il n'y a que moi qui prêche. Yango bokoma kobenga biso la bouche autorisée. Ah, la bouche autorisée. Et puis na basaint esprit humain oyo bakomisa bango basaint esprit, bango nde bamodérateur, basaint esprit humain. Lokute evandi na kati na bango. Oyoka moto wana, ntango ateyaka, nayokaka chair de poule. Ata ayokani chair de poule te, akolobaka po akumisa maître na ye. Voilà. Donc soki ngai naza koteya na église wana, elingi koba teke ndenge église wana eza ya ngai. Non, naza simple serviteur ya Jésus Christ, le propriétaire de l'église. Alors bapasteur nde oza na raison, parce que bapasteur tokomisa baéglise nyonso wana ya biso ba-PDG ya baentreprise wana. C'est ça la réalité. Baéglise wana ekoma baentreprise, babusiness, ba-PDG na yango bapasteur. Yango soki obenga yango, nakesama na église ya pasteur Mwila, nakesama na église soki ya pasteur Songolo, nakesama na église ya pasteur Pakala. Yango wana mpe baéglise yango wana topesa yango mpe bakombo. Omona ntango mosusu awa na coin, awa na coin ya balabala awa, ministère soit église La Manne Cachée. Donc manne wana ebombama kuna. Après quelques mètres, église La Manne Révélée. Oyo ebombama awa kuna eza révélé. Ndenge natuni mpe ka question, comme olobi yango, nabakisa kaka likolo ya malolobi. Natuni question par rapport ya bapasteur, mais ndenge basiko par rapport ya bakombo ya l'église. To tomonaka église Kingandi, mpo natuni bapasteur, ndenge natanga ko bapasteur, baéglise, bakombo topesaka wana. Ntango pasteur azosala église na ye, apesi kombo, kombo wana ezalaka selon sentiment pasteur, eza eloko oyo vraiment Nzambe atie na motu ke no topesa yango kombo boye? Ndenge nayebi ke ozoconduire église, ntango ozwaka likanisa kopesa kombo. Nga moko nazalaka mpe na erreur wana, nazalaka na erreur wana. Ntango nabandi mosala, ntango nalongwe esika nazala kosambela, ntango nabandi ministère, napesaki mpe église kombo Mission Évangélique Maranata. Mais jour mosusu boye nazalaki na jeûne ya 3 jours, nabi nakota mabondeli, nakoti mabondeli, oh, nazolota motu moko azoyebisanga bi alakisi nga abi: "Tala place wana eza nini?" Namoni boye esika tosangana na assemblée na biso. Abi: "Est ce que kombo nango nini?" "Ah, wana assemblée na biso, kombo nango nini?" "Oh," nayebisi nga, nabi: "Non, Mission Évangélique Maranata." Abi: "Est ce que aza motu?" Ngabi: "Ntango assemblée na biso." Abi: "Koma yo okende kopesa assemblée kombo lokola motu na ndoto na ngai. Okoki kopesa assemblée kombo nde bapesaka motu te. Est ce que yebisa ngai dans les Écritures quelle est cette assemblée oyo moto apesaka kombo? Yebisanga kombo na ngai." Na sutuka, nalamuka na pongi bo na banga. À partir na biso ke na église na biso, bandeko, ngabi: "À partir ya lelo, église eza so na kombo te. Pourquoi? Toza na Londres, tozosangana bachrétien ya Londres, esili." Donc cela veut dire quoi? Biso bapasteur tomikumisaka, toteka liloba Nzambe très bien. Il y a des pasteurs qui prêchent, mais nous commettons beaucoup d'erreurs oyo kutu makambo tosalaka eza nango na Bible te. Dans les Écritures, eza na mutu apôtre ata disciple moko te azalaki na église ya na kombo. Bakoyebisa ngai, bato balanda, baloba bongo église ya Éphèse. Éphèse ezalaki ville. Bakombo nyonso ya ville ya église wana ezalaki baville. Et puis il y avait pas d'église construit, bâti au nom ntango mosusu église ya Éphèse, bien Philadelphie, non. Ezalaki bachrétien oyo ya ville wana bazalaki kosangana tantôt na bandako, bamosusu na bandako, tantôt bamosusu na bagroupe moko boye bazosangana. Alors apôtre mpo ntango azokoma balettre, azotinda baville wana, azotinda sikoyo na bakombo, azobenga neti na Londres, bato mosusu bazosangana na est, bamosusu na nord, bato mosusu na sud. Donc nyonso wana ensemble, nyonso esali église de Londres, c'est ça. Mais au moins teke eza référence. Eza référence. Ndenge topesaka bakombo, ndenge bopesaka, eza mpe kaka référence. Référence epa nani? Mpo bandimi mpe bato oyo nyonso te, oyo baneti bato bakoyeba église, mpo songo na ye na Londres, andi na ye awa, ndenge na ye kosamba na église na yo, babisanga na okende kosamba na église ya bandi ya soit église de Londres. Omoi teke so bino nyonso bakombo na bino eza ndenge wana, na koyeba kodifférencier baéglise te. Justement, ozomona problème na biso yango wana. Neti soki olingi oya osamba na église na ngai wana, alobaki liboso na église na ngai, na église te, kopesanga église te, s'il te plaît. Soki peut-être Oza na église te ndeni? Oza pasteur, ozokamba église, oloba te oza na église te ndenge? Ngai naza na église te. Ngai est-ce ndenge oyebi ke ndenge tosangani ngai na yo boye, toforme église, oyebi yango? Si, nayebi, mais nalobi sikoyo na yo, nayebi. Sikoyo ndenge toforme église boye, eza église ya nani? Église ezali esika kiti oyo esalamaka, esika oyo faut déjà po tomona ensemble église, nde tomona ensemble église po tosala culte na église. Te, wana nga sikoyo na korépondre yo. Église babengi yango ecclesia na grec, elingi koloba groupe ya bato, esika basangani, groupe ya bato. Ekozala église, ecclesia ya bato bazosambela, ecclesia ya basportif, groupe ya basportif, ekozala ecclesia ya bajoueur soki ya basket, ekozala ecclesia ya bamusicien. Na grec, ecclesia ezali groupe ya bato. Parce que na français epesi église. Cela ne veut pas dire que non, esika bato basambelaka yango nde église. Non, non. Yesu alobaki ke là où deux ou trois se sont réunis en mon nom, je suis parmi eux. Nde tosangani awa na yo, na ngai, na tata cameraman, tosali, toforme église. Sikoyo eza ya nani, ndeko? Ya nani? Nde tosangani boye, tokoki mpe kobanda kopartage liloba na Nzambe. Topartage lelo, tobi ake tokutana susu lobi, topartage. Sikoyo ekozala église ya nani? Ça n'a pas de sens. Les églises de Jésus-Christ. Jésus-Christ ne nous a pas dit que non, bopesa kombo mpo ezala na référence wana. Nde bino bato nde bokocréer biloko wana. Ozo comprendre? Mpona yo, tobenga baéglise mosusu ya mokili ke non, église soit d'église ya église ya bandima Paris, église boye. Mpona yo? Eza même pas na sens ya kopesa kombo mpo bato basepela na yo référence. Soki référence, ça n'a pas de sens. Soki okei na ye na Paris, bien soit nde oye na Londres awa, esika nyonso oyo bayo te ya vérité, soki okei wana, tu vas adorer le Seigneur, tu vas écouter les messages, c'est fini, c'est fini. Sauf kaka ke biso tolingaka neti ndenge ozali wana, oya ndeko na ngai, ye oye wana, il faut ya na église na ngai. Ntango mosusu mpo okolibérer mwa offrande, osala mwa bien, mwa kitunga emata, parce que toza vraiment vexé beaucoup plus na mbongo. C'est ça, il faut se dire la vérité, parce que soki tobi vérité te, rien ne changera. Je te dis que à la lumière de la parole, aucun apôtre ou bien aucun disciple de Jésus-Christ n'a donné de nom à une église. Et puis aucun apôtre n'avait d'église. Aza te. Oh, amoni eza bongo te, qu'il me contredise. Na ba preuve à l'appui. Eza te. Peut-être ndenge monde ezo évoluer. Mais apôtre Paul alobi soki ezalaka peut-être na Saint Testament, mais sikoyo tozokenda makambo mosusu. Mais apôtre Paul alobi ke bolanda mokili te na makambo nango. Sikoyo soki église ekomi kolanda makambo ya mokili parce que monde ezo évoluer, biso mpe to évoluer makambo ya Nzambe, ça, nous sommes en train de suivre le monde. L'église est en dehors du monde, libanda ya mokili. Je comprends, ça y est, oza na raison, parce que la plupart ya bapasteurs, ils ne font croire que non, omoni monde ezo évoluer, il faut tochanger makambo na ndenge. C'est-à-dire wana ekomi système ya bato, eza sous système ya Nzambe te. Jésus Christ, quand il est venu, aya kokuta religion judaïsme, les choses évoluent, mais il n'a pas changé. Akota na temple, abetei vérité, basupporte yango ti babengani ye. Nous ne pouvons aucun pasteur, si un pasteur te dit que non, voilà, le monde a évolué, il faut, ce pasteur-là ne sert pas Dieu, il sert le monde. Or, qui est le prince de ce monde? C'est Lucifer. Voilà, balobi donc bozolanda biso toujours, bozomona ndenge tozocontinue malembe malembe na émission na biso. Parce que nana tuna question moko boye na oyo nyonso tolobi awa. Pasteur, lelo vraiment mpo na yo, soki olingi koaider biso bachrétien toyeba ke oyo aza vrai pasteur, oyo azosala boye, tokoyeba bango ndenge nini? Non, nga te mona koyebisa bino ke non, wana vrai pasteur, wana faux pasteur, parce que Jésus Christ ye moko asi apesa biso: vous les reconnaîtrez par leurs œuvres, par leurs fruits. Okoyeba ata ngai nakoloba na otiki no naza vrai pasteur bien na faux pasteur. Yo nde moto okoyeba ngai ntango oza na libanza, parce que la parole de Dieu nous éclaire, eza lumière, ekofungola yo miso, ekofungola yo boyebi oyo ya koyeba ke non, wana vraiment dans les vrai, wana azali dans les faux. C'est à toi. Yango wana faut kotikaka Bible, etika biso bapasteurs totangelaka bino. Yo moko mpe tangaka Bible, sengaka mpe Nzambe apesa connaissance wana mpo oza na connaissance wana. C'est ça. Voilà, donc tozo continuer na nsi, bozolanda biso vraiment. Parce que tokota na point moko boye oyo ezosala mpe mingi bachrétien mpasi, ezobetisa bato mabaku, parce que bino moko mpe kaka bapasteurs bozotia biso na baerreur misusu. Balobi kopesa dîme eza malamu, eza biblique. Misusu balobi ke non, kopesa dîme eza biblique te. Pasteur, mpo na yo sikoyo okoloba na biso nini? Oui, merci pour la question. Na ntango na lekaki na baémission mpona koéclaircir sur ces pratiques ya dîme wana, j'ai reçu beaucoup d'appels ya bainsulte, ya makambo ebele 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 ya kokanelanga. Kutu bato mosusu bakanelanga, babetanga, babomanga, mais nabangaki eloko te, parce que je vis toujours. Ngai nasali, naza na mwa expérience mingi na vie pastorale. J'ai percevé aussi la dîme par erreur, parce que nalandaki mouvement ya système pastoral. Mais quand le Seigneur m'a ouvert les yeux, natangi l'écriture, naye kocomprendre ke lorsque ntango bato bolobaki, nayoka moko mosusu, ndeko moko na France abenganga bio apari, bapasteurs ya France babi pasteur wana aza faux pasteur, la dîme est biblique. Oui, nazo profiter na répondre na bino: la dîme est biblique, mais je voudrais seulement vous dire que la dîme n'est pas nouveau testamentaire. La dîme est biblique, mais eza nouveau testamentaire te. Et puis dîme. Ezali pratique ya loi ya Israël, ezali pratique de la loi ya Israël, ezali parmi baloi ya Israël, ya bana Israël. Quelles sont ces lois? Les lois sociales et les lois cérémonielles. Donc lokola bango bazali koappliquer la loi wana, or nous ne sommes pas sous la loi, nous sommes sous la grâce. Donc toza susu na se ya mibeko wana te. Dîme, tokoki koappliquer yango lisusu te, tokoki koappliquer yango te. Ntango bayebisaka bino, ntango biso bapasteur toyebisaka bino bopesa dîme, mpo bosala nini? Po totonga église. Te, mpo bino bosala nini? Non, wana dîme eza eloko oyo po totonga église. Yo somona ata pasteur moko atonga église na mbongo ya dîme? Wana bino bapasteur nde bokoyebisa biso, parce bino boyebi vérité nango. Biso topesaka dîme, bino nde boyebi vérité ya dîme. Ah, ok. Donc ngai nayebisi yo ke me bandeko balanda biso, dîme, bana Israel, bato baza kopesa yango dans la loi, na kati ya loi. Biso toza na se ya loi te, toza na se ya grâce. Eza mpo na biso te, etali biso te. Et Jésus Christ asi asilisa makambo nyonso wana. Omona pasteur mata mosusu, pasteur azope mpe bandimi: Jésus Christ est venu, il n'est pas venu abolir la loi, mais il est venu accomplir la loi. Mais azoba mpe français bien. Oui, Jésus Christ est venu accomplir la loi. Pesa ngai, bino bato boloba français, synonyme ya verbe accomplir. Synonyme ya verbe accomplir, c'est achever, n'est-ce pas? Achever. Si Jésus Christ a achevé la loi, mais pourquoi vous voulez reprendre ce qui avait été achevé? La loi cérémonielle avait été achevée. Jésus Christ asukisa yango, parce que abotami sous la loi, akoli sous la loi, il a pratiqué la loi et il a achevé la loi, il a accompli la loi, c'est fini. Pour na biso, il nous a laissé la grâce. Nous vivons sous la grâce. Toteyaka bino ya kopesa dîme mpo opambolama, opambolama. Mais c'est faux et archi faux. Au contraire, bozo enrichir nde bapasteur wana. Après sikoyo asomi mutuka na ye, asomi ndako na bi Nzambe apamboli nga. Nzambe apamboli kaka ye pasteur, bino te. Ce sont des voleurs qui vous volent. Yango ntango ngai naye kocomprendre yango, naye bandi kodénonce yango à outrance, nazodénonce yango à haute voix ke pratique ya dîme eza faux message. La dîme est biblique, oui, mais eza nouveau testamentaire te, parce qu'il y a des alliances dans les Écritures, l'ancienne alliance et la nouvelle alliance. Nous ne sommes pas dans l'ancienne alliance, nous sommes dans la nouvelle alliance. Nous ne sommes pas des juifs, nous sommes des chrétiens. Pour passer, nous sommes, non, omoni biso ba lévite, faut pesa biso dîme. Lévite, lévite c'est ekolo na Israël, ekolo. Yo tango mosusu pasteur congolais, bien te africain, azoloba aza lévite. Est-ce que oyebi te ke ba juif oyo baza ba lévite, so bamoni yo, bakoporter plainte? Un noir lévite. Wana ntango mosusu même balévite wana, ntango mosusu, jour mosusu tokolobela yango. Même ntango mosusu tokopesa enseignement mobimba mpo bato bacomprendre. Donc pratique ya dîme, na mokuse, mpona sisa na question na yo, tokoki kopratique yango te, tokosalela yango te. Sikoyo pasteur, na bapasteur oyo bazokamba baeglise à temps plein, basalaka te, bazosalaka mosala ya Nzambe, bakolia wapi? Basalaka te mpona nini? Bazosala na église, bakolia wapi? Voilà terme mosusu oyo tocréela bino yango wana. Qui vous a dit ke soki yo bandi kosala mosala ya Nzambe, okosala mosala mosusu te? Apôtre Paul, ye nde apôtre des nations, ya les nations païens. Ye moto ayelaka biso évangile. Apôtre Paul, c'est l'apôtre qui a prêché les nations païennes. Alobi nini? Alobi: mpo nazala libaku te mpo na église, mpo na bafidèle, na banda kosala batente na ngai, nazoteka mpo na vivre, mpo nazala libaku te mpo na bango. L'apôtre qui nous a prêché aboyi kozala obstacle mpo na église. Mais biso sikoyo, na tour na biso, tondimi tozala baobstacle, tokomi à temps plein. Mais l'apôtre Paul était à temps plein, il travaillait, il servait le Seigneur, azalaka voyager par-ci par-là sans asenga ata moto un cas. Pourquoi? Parce que azalaki na makambo nde aza kosala. Mais biso toye ah, parce que toza oyo biso obenga na anglais balazy, na français obenga bafainéant, balingi kosala te. Amikomisi sikoyo à temps plein. Tala, ntango toloba à temps plein, bino na France kuna, moto atravaille à temps plein selon la loi française asala combien d'heures par semaine? Moto atravaillaka à temps plein na mosala, na compagnie? Na semaine asala, toza na 35 heures ou 40 heures. 35 et 40 heures par jour, asala combien d'heures? 8 heures. 8 heures. Il y a un pasteur oyo asala dia na France kuna 8 heures, asalaka mosala Nzambe par jour. 8 heures, banda soki 7 heures, ntango mosusu ti 16, 15 heures, asalaka mosala Nzambe. Azali, baza te, baza te. Bakoloba: "Oh non, nga nasalaka temps plein." Abandi 7 heures, abandi kosala mosala Nzambe, banda 7 heures lundi ti asisi 16 heures mardi, lisusu mercredi, lisusu ti ntango mosusu soki jour nini, aza te. Alors sikoyo temps plein ya nini? Eza lokuta. Ils se disent: "Nazosalaka mosala Nzambe ya temps plein mpo na kozanga kosala. Bino bokende kosalela ye, boya kopesa ye, ye avivre bien." Yango moni évangile oyo nga nabima, yango wana nabima na évangile wana. Nazoteya évangile non pas pour avoir l'argent, bien avoir quoi que ce soit, mais nazoteya évangile mpo na nga na bandeko tozala sauvé, mpo nga mpe na disciple comme bango baza mpe badisciple. Biso nyonso toza bafidèle ya Jésus Christ. Ozo comprendre nga? Toza bafidèle ya Jésus Christ, tozoteya la parole, tose préparer pour l'enlèvement, tozoformer les épouses que Jésus Christ viendra prendre. Donc batika koyebisa bino makambo oyo: "Ngai naza à temps plein, boyela ngai, boya na baoffrande mpona vivre très bien." Bakoyebisa bino moko mosusu. Nayoki pasteur moko azoba soki ndenge nini: "Oh non, omoni, Bible elobi." Nayebi te, ntango mosusu eza parmi baquestion oprépare po pose nga, mais na lokola nano opose nga te, ngai nakoyebisa yango avant. Bible elobi na Galate chapitre 6 verset 6: "Qu'à celui que l'on enseigne fasse part de tous ses biens à celui qui l'enseigne." So yoka ngo? Oui, nayoka ngo. Oyoka ngo? À celui qui l'on enseigne fasse part de tous ses biens à celui qui l'enseigne. Sikoyo tozwa, to analyser sikoyo passage wana. Bandeko, malembe, to analyser verset wana oyo biso bapasteur topesaka bino. Bozwa babible, bofongola na ndako. Galate chapitre 6 verset 6. Biso bapasteur toteyaka bino: "À celui que l'on enseigne fasse part de tous ses biens à celui qui l'enseigne." Ok, sikoyo soki ngai naza mondimi, soit soki oza mondimi, ngai naza pasteur na yo, nabi ofaire part ya babien na yo nyonso na moto azoteya yo. C'est-à-dire soki oza na télévision mibale, mpo eza babien na yo, ozwi TV moko, oye kopesa pasteur. So oza mituka mibale, moko oye kopesa pasteur. So oza na 4 veste, mibale oye kopesa pasteur. So oza na 5 chaussures, mibale soit na ndambu bien, mibale oye kopesa pasteur. So oza na soki basani misato, soki basani 10, opesi pasteur 5 sani, parce que eza babien na yo, parce que totemi bino que fasse part de tous ses biens à ce qui lui qui l'enseigne. Mais c'est faux, parce que la Bible, Nouveau Testament d'abord, ekomama na grec, batraduire yango na latin, et puis latin eye kopesa na balangue mosusu, entre autres français. Ntango babi ke "fasse part de tous ses biens", na grec, terme grec oyo bagrec bautilize ezali les biens wana, c'est les honneurs. Moto oyo azali koteya asala honneur na moto azali koteya ye, ahonore moto azali koteya, c'est-à-dire arespecte, ahonore ye. Wana Galate 6 6. So oke na Galate 6 6 verset 10, sikoyo babi ke aussi longtemps que vous avez l'occasion, faites les biens aux frères, à tout le monde, et beaucoup plus aux frères dans le Seigneur. Faites les biens, c'est-à-dire pesa, honorer bandeko kati na Nkolo. Eza bien ya matériel te, eza mpe bien financière te. Parce que na kati, mais tokoki mpe kotraduire yango par matériel. Ntango bikende to honorer, tokoki kohonorer bapasteur na biso par quelque chose. Yo mpo honorer nga kaka, il faut obliger nga na oblige, il faut opesa nga nde honorer nga. Ozomona, nous vous obligeons de nous donner. Mais sikoyo na verset 10 babi ke aussi longtemps que vous avez l'occasion, faites les biens aux frères dans le Seigneur. Mais pourquoi bapasteur baaplikaka ta verset 10 te? Tosala mpe lokola eza bolamu ya mbongo bien matériel, topesa mpe matériel na biso mpe bandeko na kati na Nkolo. Mpona bapasteur basala yango te. Bino bandimi sikoyo, so bosali verset 6, ka biso bapasteur mpe tosala verset 10. Sikoyo na baeglise oyo baza na bacharité ke bapesaka quelque chose na bandeko na bango, na bandeko baza na bapasi, bandeko baza na baproblème. Tokoma omona yango mpe peut-être na bacommunauté na biso. Tant toyaka na bapoto awa, eza kaka te mbama ozwi mokanda. Eza na baeglise ezoaide bato, eza na baeglise oyo ezopesa bato bandako, eza na baeglise oyo ezopesa quelque chose ya kolia. Oui, esika ya kolala, naloba esika ya kolala. Ke amoni ke frère moko boye, sœur aza na esika ya kolala te, parce que Nabongami bien mpona korépondre bien. Voilà, donc bolanda biso mpo eza mpena mwa chaud, parce que omoni mama boye, fo toyebaka mpo berere eza ebele na mama Nzambe. Bapasteur bayela biso mamo ebele, mais toyokaka bavérité oyo. Sikoyo bapratikaka mpe verset 10 oyo ozoloba wana? Nakorépondre à deux volets. Bapasteur oyo baaidaka bato, eza mabe te, c'est bien même, parce que même moi je l'ai fait. Baapôtre Paul, plutôt baapôtre ya Jésus Christ, baapôtre Pierre, bajuif oyo bawutaka na bapays mosusu, bakendaka mokolo ya Pentecôte mpona kocélébrer Pentecôte. Je m'excuse, ntango Saint Esprit ekitaki, baapôtre bakomi koteya, bakomi koparler en langue. Baapôtre Pierre, bajuif wana barecevaki la saine doctrine. Bamingi bazongaki te, batikalaki wana. Lokola bazalaki na barevenu te, bazalaki na bamoyen te, bacollecte ya assemblée na baoffrande, yango nde bazalaki kokabola bato wana. Qui faisait ça? C'est les apôtres. Voilà objectif même ya baoffrande oyo topesaka na église, même biloko nyonso oyo topesaka mpona koaider bato, mpona koaider babola, bato bazanga. Objectif nango yango wana. Ya lelo ekomi biso bapase, tokomisa yango ya biso, mais c'est pour aider bajuif oyo bautaki na étranger. Baza kobenga bahelléniste, les hellénistes, bajuif ya diaspora. Bakendaka na Jérusalem mpona kocélébrer fête ya Pentecôte, parce que na Israël, il y a sept fêtes de l'Éternel. Trois fêtes ezalaka bafête ya pèlerinage. Parmi les trois fêtes wana, fête ya Pentecôte, bajuif nyonso ya monde mobimba bakendaka na Jérusalem mpona kocélébrer fête ya Pentecôte na fête ya Pâques. Alors mokolo wana ezalaka fête ya Pentecôte. C'est pour ça Jésus Christ aprofitaki akitisa Saint Esprit mokolo wana, mpo bajuif bautaki na étranger baprofite mpe bazwa, barecevoir message. Mais baoyo bazongaka te, baza koaider bango na bafrère, bacréer système ya baoffrande dans les assemblées. C'est pour les aider, pour bavivre très bien, bavanda bien, bavanda bien. Alors sikoyo, soki pasteur peut-être ntango mosusu ozwi collecte na église, bosali offrande mpona koaider bandeko, eza mabe te, c'est tout à fait normal. Wana première volet ya réponse na ngai, mpona baki na korépondre na deux volets. Mais sikoyo baa na charité, mais il faut oyebaki neti biso na Angleterre, nayebi te so na France, ntango ofungoli charité, yebaki okende kosinga mbongo epa bainvesti, pa bato baza na mbongo ebele. Ntango mosusu bagouvernement, bainstitution, bacompagnie mosusu eyidaka bato, mais la plupart ya bato wana bayidaka wana baza bachrétien te. Il y a de ceux qui sont même des occultistes. Bokoki bokoti dossier na bino, allez, non, toza na besoin, toza na projet tel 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 tel, bango bapesi bino mbongo. Mais ntango mbongo wana ekoya, bango kutu bapaye, bapesi bino mbongo mpo boaider, bosala besoin, boprésente bango. Mais ntango oya, yo pasteur oza chrétien, ntango mosusu omona adégrainer ndambo, atie na poche na ye, le reste wana. Ntango mosusu, rare sont ces pasteurs même oyo akabola bandimi. Ntango mosusu eza rare. Ozo comprendre? Donc c'est à dire que nous devons sortir de ce système là. Il faut tobima na système wana. C'est pour ça nga nabima na système wana. Mes frères, chers pasteurs, je sais que ça va vous énerver, mais c'est la vérité. Il faut sortir de cette église de Babylone, parce que le système wana ti, nous risquerons de nous retrouver en enfer avec nos Bibles entre nos mains. Voilà réponse na kopesa mwana. Voilà, nasi bolandi réponse ya pasteur. Donc biso tozosaka mosala, tozopose baquestion, pasteur azoloba na biso oyo akoki koloba na biso. Bino mpe na bandako, soki bomoniki bokoki kocontredire pasteur, bokomela biso. Oyo mpo amoniki aza d'accord na pasteur, bokomela biso, parce que moni baémission boye yango ezosalaka eaidaka peuple de Dieu. Pasteur, toleki na biso kote wana na bi tosola point mosusu oyo na ngai tosola vraiment na yo. Eza parmi bapoint nabongisaki. Tomekana kosola mpona enlèvement. Eloko wana so ezotrouble bato mingi. Balobaka non, Jésus Christ akoya, akokita likolo, akozwa baoyo ya ye bakende. Bamisusu bako enlèvement eza te, enlèvement ezali mokolo yo kokufa, donc fin du monde eza te, mokolo kokufa, fin du monde no yango wana. Explique biso no vraiment, pasteur, mpo mingi mpe tokocomprendre te. Avant na expliquer yo na question wana, nangi nazwa mwa moke na question tuna nga liboso, parce que faut na compléter yango, c'est très important. Omona biso bapasteur na baéglise, toteyaka bino ke non, Bible elobi: apporter à la maison de l'Éternel toute, à la maison du trésor toutes les dîmes et les offrandes, afin qu'il ne manque rien dans la maison, blablabla. Bla, bla. C'est bien, mais essayons un peu d'analyser. Maison du trésor eza église te, mais maison du trésor ezalaki dépôt na kati ya temple ya Israël. Na kati ya temple ezalaki dépôt esika bazalaki kotia toutes les ustensiles de l'église, babois d'acacia, baor, babiloko nyonso wana, bamabaya, de manière esika soki peut-être fenêtre etant to fenêtre moko ebukani, baza na provision kuna, baziki babongisi. C'est ça, maison du trésor, et c'était une loi. Mais oyo ya biso assemblée, parce que Jésus Christ asi adétruisa temple wana, aprofitaki ke temple ekobukana, temple ekobukana, eya kobukana, eya kopanzana nyonso, eya kopanzana na l'an 70, epanzani, et il a fait de nous le temple. Et sikoyo, soki toza batemple, maison du trésor ekozala wapi? Je ne suis pas contre mpo na kosoutenir soki besoin ezali na kati ya église. Soki besoin ezali, bandeko bakoki kosoutenir avec les offrandes, avec les contributions. Tantôt, ntango mosusu tolingi tobongisa, ntango tosomba bakiti, ntango tobakisa bakiti, soit bamicro, là on peut faire ça. Mais ya koexiger bato baya kopesa dîme, qui ne manque rien dans la maison de l'Éternel, ça c'est faux, c'est faux et archi faux. Et on est elekaki dans l'ancienne alliance, on est d'accord? Alors, na question outi koposer awa ya enlèvement, il faut oyeba ke le diable ne croisera pas ses bras po atika biso tote saine doctrine librement. Diable a créé mpe oyo ya ye église, eza kuta ebele ya diable, eza ebele avec les services, serviteurs, eza ebele. Alors, objectif ya diable ezali ya koya kodétourner, kocontourner message ya Jésus Christ, koya kocontourner bapromesse nyonso Yesu Christ apesa biso, kolongola bato wana na makanisi nyonso wana pour les attacher beaucoup plus à la terre. Jésus Christ va revenir. Ye ntango Yesu Christ akoya, akoniataka mabele oyo te, il sera dans les airs. La puissance ekoya kosekwisa na oyo bakufa. Les vrais chrétiens qui sont morts, ils vont ressusciter, ils seront ressuscités na nzoto oyo te, na nzoto mosusu. E biso oyo tokozala vivant, tokozala mpe enlevé, mais tokochanger na nzoto te, tokolimwa limwa, c'est-à-dire tokolimwa. C'est ça ce que les Écritures nous disent. Soki moto ayebi no fin du monde ezali te, soki nini ezali te, soki nini, ça c'est wana eza baenseignement oyo diable aza koinspirer bango. Mais Jésus Christ, il va revenir, il va revenir, parce que basigne nyonso atikela biso, ayebisaka biso ke kosalama, yango ezosalama déjà, ezosalama déjà, ezosalama déjà. Tant peut-être eza te po tokota badétail, basigne nyonso wana eza makambo mosusu oyo bapase babangaka koloba. Kutu ntango mosusu akobanga koteya yango, sino te bakoya kokanga ye. Yesu alobaki avant azonga, Sodome et Gomorrhe ekozonga, mais tozomona ya Sodome et Gomorrhe. Ntango tozomona mibali na mibali babalani, basi na basi babalani, c'est quoi? Ça s'est passé au Sodome na Gomorrhe, yango ezozonga déjà. Il y a quelque part, on m'a appris, nani na vérifier yango, bayebisa nga na États-Unis bavote loi, papa akoki kobala mwana na ye so asepeli na ye. Mais c'est Sodome et Gomorrhe, yango ezozonga déjà, eza parmi basigne oyo Yesu ayebisaki biso oyo ekosalama avant ya zonga. Donc le retour de Jésus Christ est imminente, imminent plutôt. Eza faux message te oyo akotia bino ko no. Voilà, ezalaka te, ezalaka te. Soki okufi nde yango wana, fe na yo wana. Badisciple ya diable, faut, croyez-moi, wana badisciple ya diable. Le retour de Jésus Christ est imminent. Akoya kozonga mpo aya kokamata son épouse, bafiancé na ye, les vrais chrétiens, bavrai chrétien oyo bazali kosouffrir pour sa gloire. Eza difficile komona bango ebele, parce que baza ebele te. Kandi tonoka série moko boye na kotanga nini te, mais bazalaka so 7000 membre wana oyo Jésus Christ aya kozwa. Asi aya de kozwa bango. Oyo akoya kozwa, ndenge tobanda koyoka na baeglise mosusu, banda koteya biso kaka miso baza ebele te, bayaka 7000 wana. Donc église. Yesu apesi nombre te, mais bango bapesi deya nombre. Jésus Christ viendra prendre son épouse oyo aza kose préparer, parce que tokokota na noce de l'agneau, tokokota na. C'est pour cela omoni ngai naforsaka mpo nazanga te, mpo ngai nateyaka te naza lokola omoni basigne elakisaka direction, hein? Oza ntango mosusu na Paris, signe moko elakisi oke no, so oke boye, okóma na porte de Clignancourt. Oyebi ke signe wana nana akóma na porte de Clignancourt te, mais soki olandi ka nzela alakisi yo, olandi yango, okomi mpe na porte ya Clignancourt. Mais ye moko signe wana nana akóma te. Ozo comprendre? Ntango na Kinshasa, ntango mosusu omona signe moko elakisa soki oke tout droit boye, oke na Nsele Police, mais ye moko nana akóma na Nsele Police te. Ngai na pasteur abongo te. Ngai sikoyo naza système, sikoyo nateyaka na pasteur oyo naza lokola receveur. Soki receveur azobelela zando, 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 bato bake zando, bakuti na kati ya bisi wana, na suka nango ye receveur asala ni? Atikalaka te. Ye mpe akoti, ye mpe faut akóma na zando wana. C'est comme ça que moi je travaille. Je ne prêche pas les autres seulement que non, Jésus Christ va revenir, vous, vous serez enlevé. Na ngai moko mpe naza komiteya mpo ngai mpe natikala te. Donc Jésus Christ revient, il revient. Voilà, peuple de Dieu, nasi boza vraiment béni na message oyo bozozwa, parce que babi émission eza kitoko mingi. Ngambo nazosepela déjà, parce que tozomonaka ezokende bien. Pasteur, conseil nini okopesa na bacollègue na yo bapasteur, et puis conseil nini okopesa na bachrétien oyo bazokos'attacher mingi na bapasteur, ore bas'attacher na liloba na Nzambe? Conseil nini okopesa na bango? Moi je crois que d'abord na bachrétien, au lieu bos'attacher na biso bapasteur, mais bosilekisa ntango na bino pamba. Soki os'attacher na nga bongo, nga na s'attacher na nani? Au contraire, na yo na ngai, Jésus Kristo amona azwa biso ndenge moko. Lola ya bapasteur ezalaka te, oyo ya baapôtre nde batitre nyonso bamipesa wana: apôtre, diacre, apôtre, évêque général, soki banani banani, ezala kutu na bamaréchal. Na kati maréchal, mosala ya Nzambe, omona te eza bacomédie. Lola ya bapasteur, ya baapôtre, ya baprophète ezalaka te. Oyo lola ya bandimi, non. Biso nyonso epa liboso ya Nzambe tozali badisciple, c'est fini, toza ndenge moko. Donc soki pasteur ayebisa yo: "Non frère, yaka kokangama na ngai, Nzambe akopambola yo," azokosa yo. Attache toi à Jésus Christ. Biso nyonso nde tosanganaka wana. Pasteur na biso eza kaka moko, Jésus Christ. Na ngai, na yo, na ye, pasteur na biso eza kaka Jésus Christ. Yango Bible elobi ke il est le bon berger. S'il est le bon berger, c'est-à-dire les autres sont des faux, parce que aza bon. Ntango yo na nga tolali, ye alalaka te. Mais ngai oyo nalalaka sikoyo, soki os'attache na nga bongo, ntango nga na kolala, nani azokengela yo? Voilà. Soki os'attache na pasteur na yo, pasteur oyo akende kolala, yango bakosaka bino: "Frère, ntango bino bolalaka, ngai nalalaka te, nazobondela mpo na bino." Lokuta. Alali mpe azolota bandoto ne bien. Mais le vrai pasteur, c'est Jésus Christ, mon Seigneur. Ye Seigneur na nga Jésus Christ, il ne dort ni ne sommeille. Ye nde vrai pasteur. Les autres là, toza bafidèle kaka. On comprend? Donc botia kos'attache na bapasteur. Attache toi à Jésus Christ. Pasteur aza kaka lokola yo. Et puis titre pastoral elobaka, ebalobaki te que non, mutu moko kaka azala pasteur, bamosusu wana bazala nde bandimi. Non, mutu nyonso andimeli Jésus Christ comme Seigneur et Sauveur aza pasteur, parce que na ancienne alliance bazala babenga bango basacrificateur, bato baza kosala na temple, n'est-ce pas? Pasteur asala mosala ya pasteur, asalaka epa wapi? Na église, na assemblée. Bongo te? Mpo mécanicien, mpo tobaki ya mécanicien, faut asala na garage. Tailleur, soki mpo tobaki ya tailleur, faut aza na atelier na ye. Bongo te? Eza bongo, n'est-ce pas? Siko pasteur, mpo tobaki ya pasteur, aosala wapi? Na oyo tobenga église. Bandeko bazopesa biso réponse esika bazali. Na oyo tobenga église, ozomona. Or sikoyo soki mosala pasteur eza na oyo tobenga église, na ntango ya kala baza babenga wana biso ke motu nyonso andimeli nga comme Seigneur et Sauveur, nakomisi ye sacrificateur. C'est-à-dire na ngai, na yo, na ye, toza basacrificateur. C'est-à-dire neti lelo tokobenga biso toza bapasteur. C'est ça, eza bapasteur, sauf kaka ke eza badon. Yo ndenge na koteya eza koza différent na ngai, ndenge na koteya eza différent na okuna. Yango ntango mosusu apôtre Paul aye kopesa ke non, dans une grande assemblée, Dieu a donné aux uns les dons comme pasteur, aux autres comme évangéliste, aux autres comme prophète, et biso tokomisa yango batitre, alors que eza badon, baministère. Tokomisa yango batitre. Ngai naza apôtre, naza pasteur te. Pasteur mpe soki obengi frère, frère, ngai na frère te, naza pasteur. Bongo oza frère, toza sœur. Voilà, ce sont des erreurs, frère. Biso tozoteya pour apporter la correction à tout le monde. Tozonga na nzela ya Yesu Kristo, le vrai pasteur, le bon pasteur, c'est lui, le bon berger. Moko te akoki se comparer na Jésus Christ. Omomemi batitre tomipesaka wana: ngai apôtre, ngai évêque général, oyo soki nani, soki nani. Titre moko oyo babangaka komipesa, sinon te bato bakobude bango messie. Moko te alobaki na bato kono: "Ngai naza messie." Kasi bamipesa te mpo tondima bango. Basuka kaka na apôtre, prophète. Na baprophète yango baprophétisaka makambo ya bafamille ya bato. Oh non, Nzambe alakisi nga noko na yo wana aza motema mabe, ekebaka ya koloboka aboma yo. Pesa prophétie ya France te, bia pesa prophétie ya Angleterre. Angleterre dans 10 ans, Nzambe abe kozala ndenge nini? États-Unis kozala ndenge nini? Ata kutu ya Congo na biso, pesa prophétie te tondima. Ça ne se fait pas, kaka ya bafamille ya bato. Donc on est des faux et le vrai en tout cela, c'est Jésus-Christ, le roi des rois, le bon berger, c'est tout. Voilà, vraiment, mesdames et messieurs, donc on est vraiment arrivé vers la fin de notre émission. Donc, tokokende boye te, parce que pasteur aza pasteur, mais aza pe moto oyo asalelaka politique, aza pe moko ya bamembre na kati ya Apareco. Pasteur, mwa liloba suka, tongi tokabona na biso vraiment, mais na bi tokokende boye te, parce que ngai nayebi yo mpe oza moto oyo aosalela politique. Tozomona mboka na biso nde ezokende, tozomona, touti komona ndenge makambo euti koleka, carton jaune okala mingi te. Tozoki le 19 décembre awa, bamisu babiki ekoya eya, akokende, akokende te. Mwa liloba politique oyo oza nango, pasteur, mpona mboka na biso eza nini? Te, ngai nasalaka politique te. Nazocorriger, nasalaka politique te, naza mpe politicien te. Mais naza Congolais. Nasengaki Nzambe te asala nga Congolais, ye mo moto asalaki nga Congolais. Ntango namoni problème na mboka na biso, il faut en tout cas naloba, parce que eza mboka na biso. Eloko moko kaka oyo Nzambe apesa bato, richesse oyo Nzambe apesaka motu ezalaka mabele. Alors eloko oyo Nzambe apesa yo, nakopermettre te motu mosusu aya kobotola ngo. Raison pour laquelle nakoyoka soni te, naza na kati ya idéologie ya papa Honoré Ngbanda, parce que il est le seul parmi les politiciens nyonso toyebi ya mboka na biso oyo abundaka mpo na libération ya mboka na biso, parce que eza occupé. Raison pour laquelle ngai mpe, étant congolais, je soutiens son idéologie, nalandaka ye et je lutte pour ça. Mais nazosala politique te, nazosala politique te, parce que libération, lorsque le pays est occupé, mpona kobundela mboka na yo, elingi koba te ke osala politique. Oza obligé te ya kosala politique mpo obundela mboka na yo. Okobundela mboka na yo, même oza footballeur, même oza soki musicien, même oza soki nani, soki nani, mpo mboka na yo, ntango eza occupé, faut bundela. Raison pour laquelle nazali kobundela mboka na ngai. Alors je crois na expliqué mpona parti wana, nayebi te. Bandeko bacomprendre, bato bacomprendre déjà. Question eza ke tozomona le 19 décembre awa, tozoyeba te koleka ndenge nini. Nayebi kutu te. Toyebi te soki mpe kozala nini. Qu'est-ce qu'il y a au juste? Mandat na esili, ozo oyebi te ke mandat na esilaki? Mandat nani? Ya président wana aza na pouvoir. Ye ntango azwaka pouvoir, bopesaka ye mandat? Ntango ayaka kozwa pouvoir, bopesaka ye mandat? Donc ekosila nango mpe te so bapesa ye mandat te. Mais comment mutu aye azwi pouvoir na manduki, bino bozozela mpo akende, faut mandat na ye esi? Bopesaka ye mandat yango? Basala baélection. Élection ya 2006, en réalité moto azwaka yango ezalaki Jean Pierre Bemba. Lokola ayaka na makasi na bato batiaka ye na makasi wana, balobi: "No, Jean Pierre Bemba alekende na kasho, ye atikala wana, parce que biso totiaka nde ye." Ya 2011, bakosikosi papa Tshisekedi, bakosi ye: "Non, biso toza kuna te, en tout cas kende bosala makambo na bino ya élection, biso toza kuna te." Nzoka nde kaka mpo bapesa mwa poids na mutu na bango, bakei. Papa Tshisekedi, Bacongolais bavotaki ye, mais bato batiaka mutu wana na manduki wana, babi: "Tshisekedi, tale yo, ozala wana." Sikoyo mpo ye alongwa, bozozela: "No, mandat na ye esili, tokende bosala nini?" Bozokana bosala nini? Mais ça sont des comédies. Moto aye kozwa pouvoir na manduki, bozozela mpo bolongole na mandat na esili, aye kende. Kasi oye ole biso mingi, nasilisa, ole biso mingi, obomi biso mpe mingi, totondi yo nano te. Bamosusu babi: "Totondi yo nano te, continue kaka koboma biso mpo tokende kotonda yo na sa mabele." Après sikoyo bozozela akende le 19. Mais ça c'est n'importe quoi. France, bovanda na France, n'est-ce pas? Si. Est ce que bino bato, surtout Bacongolais, bovandi na France, botanga mpe mwa moke histoire ya France? Mais faut botanga histoire ya mboka bovandi. Nga natanga histoire ya Angleterre na 1300, 1322. Baanglais basalaka ke changement ekota na mboka na bango. Ils ont tué la plupart des antivaleurs, babomi bango nyonso, balongoli système ya babar chaque coin ya balabala, balongoli système ya baconcert ya buzoba pampamba, balongoli système ya baéglise partout, badéveloppe mboka na bango. Lelo mboka na bango eza très bien, un pays développé. France ezalaka occupé par les Allemands. Bazelaka tiki o mandat ya président wana oyo Baallemand bayaki kotya wana esila nano, bongo nsima to. Non, ils ont lutté na basi na mibali na bapapa na bana, babunda sous l'impulsion ya leader na bango, le nom m'échappe parce que nazalaki na Paris te, ti balibérer mboka na bango. Mais les Congolais, pourquoi ils ne peuvent pas prendre cette histoire? Pourquoi ils ne lisent pas? Notre pays est occupé. Le péché que le Congo a commis, c'est le fait d'avoir beaucoup de minéraux au Congo. Ya bamindele baza déterminé, il faut kaka, il faut baétranger badirigeaka Congo. Et ils nous ont envoyé ces Rwandais là, ils ont occupé notre pays avec tous les postes, ils dirigent toutes les postes. Tozomona bango mpe bien. Bamosusu tobengaka bandeko na biso kaka, esala eloko te, esala eloko te. Mais ça, il faut être fou. Mpo sikoyo motu wana akende, il faut tozela sikoyo le 19 décembre. Bopesi ye mpe date, ye nde akovanda, akokanga maboko, abi: "Ah, babi le 19 aya kolongola ngai." Ye mpe avandi, azozela bino ndenge wana. Vous allez mourir. Abomi combien? Nani akanga ye? Mpona compléter idée nango, ndenge ngai na comprendre ke ozotinda mpe ke faut babunda mpo balongole na place wana. Mais yo na ndako na yo, na ye na ndako na yo, na ye na ndako na yo, na viole mwasi na yo, nakomisi ye mwasi na nga, nabomi bana no mosusu. Sikoyo yo mpo obengana na ndako na yo, ozela mandat na nga nakotelaki na ndako no esila, bongo nsima nakende na nga te? Na pose yo question. Te, basala, bauti kosala dialogue, bayokani ke non, faut batike na ntina 2018. Après basala. Akontinue nano koboma, akontinue susu koboma, n'est-ce pas? C'est ça tolobaka, vérité ya la vérité oyo bato bakoka koloba mpe te, kosupporter te, yango wana. Donc batiki ti na 2018, parce que nana kosisi koboma biso te, totika ye nana atikala, akontinue kaka koboma biso, c'est ça. Idée na yo eza nini opesi Bacongolais? Kasi idée na yo eza nini? Pardon? Idée na yo eza nini? Il faut que les Congolais tosangana, tosala soulèvement, le vrai soulèvement, parce que eza na arme moko te eleki peuple na makasi. Na Kinshasa, bayebisaka biso na Kinshasa, combien de population baza na Kinshasa? 10 millions, n'est-ce pas? Yo oyebi yango te, eh? Bandeko na biso bayebi yango. Yo oyebi yango. Nga nabombi. Bino bato ya presse, ata oyebi te, oloba nabombi. Natikeli yo. Bolingaka kozala, bino bato ya presse bozalaka ono na nga naza au milieu du village. Soki omeki oyebisa ngo oza au milieu du village na kati émission, parce que mboka eza occupé. Congolais lokola yo na ngai, ole tobunda, yo oki omitia au milieu du village. Ozomona, c'est-à-dire Kinshasa eza na, il paraît, eza na 10 millions d'habitants. Vous croyez qu'il y a 10 millions d'habitants, même ceux qui 7 millions babimi na balabala? Problème eza soki bakobima ndenge nini? Bakobima te, baza makolo te, baza makolo te. Nani akotika yango babima? Bato bazalaki na Tunisie, na Burkina Faso, na atikaki bango babima. Mais eloko tosala erreur yango wana. Est ce que oyebi ke bapoliticien, nasilisa, est ce que oyebi ke bapoliticien bazalaka bakonzi na biso te? Bazalaka nde bato na biso ya misala. Bato peuple nde azalaka mokonzi. Yango omona na Congo, parlementaire mutu neti ngai naza na posa nakoma parlementaire, naye koluka peuple no bomela masanga, boliama mapa, bovote ngai nakoma. Ntango nakoma parlementaire, nakomi lisu na bagarde corps, peuple apusaka pembeni na ngai te. Mais peuple wana nde bapatron no bango batiaki yo kuna ti obona mpe nakoma obenga. Le seul pays na Afrique, peut-être ntango mosusu nakoba na Afrique bien na monde, oyo babenga baparlementaire bahonorable kaka na Congo. Yebisaka pays nini lisusu? Kaka na Congo. Moto bovotaki mpo azala représentant na bino akomi honorable, c'est quelqu'un à honorer. Bokopusa pembeni, aza honorable, akoki mpe ta mosu aye akangisi yo. Yo moto ovotaki ye, mais akangisi yo, atie yo na prison Makala. Ça ne se fait qu'au Congo, voilà. Or ces gens là, bapoliticien bazodépendre na peuple. Soki peuple lelo atelemi, les politiciens n'a rien à dire, parce que baza na pouvoir ya kolongola. Ya partir lelo tolongoli yo, eza soki parlementaire te, soki nani te. Il suffit seulement ya koconscientiser bapeuple. Voilà lève mosala oyo apareko azosala, azoconscientiser peuple tous les jours. Il faut prendre conscience, ndeko. Soki toprendre conscience te, ntango mosusu yo na nga tokosouffrir te, mais les enfants, nos enfants ou bien les enfants de nos enfants, bango nde bakosouffrir, bakozanga mabele. Mundele alinga ya kokabola biso, alors que Nzambe asalaki biso grâce avec Mobutu. Malgré mabe na ye, asangisaki biso quand même. Nga aza na baneveu mosusu, omona ntango mosusu aza moto ya Katanga, mais mon neveu ntango mosusu aza moto ya Kasai, ntango mosusu moto ya Kivu, moto soki ya wapi, ya Équateur. Ya Équateur kuta parlons pas, na bapetit frère ebele bato Équateur, mais bapetit frère na nga. Mais moi, je suis de Bandundu. Siko moto aya kokabola biso, nga na baneveu na nga na bapetit frère na nga, tokóma siko bato mosusu, bato moko te. C'est ça le combat que doit mener le peuple congolais. Tolibérer mboka na biso mpo biso moko todirige yango. Toyebi ke na nsima na yango wana, mundele aza na posa na biso te, mais aza posa minerai eza na mboka na biso. Mais il faut tosala na mundele wana posa minerai na biso ke ça va, yaka tosolola, oyo olingi kozwa ozwi, biso mpe oyo okopesa biso opesi biso. C'est ça. Donc voilà combat oyo tokende. Eya te ono topesi ye délai ti le 19, mandat na ye esili bongo, le 19 tokobima na balabala bongo akima, akobomaboma bino nyonso. Bamosusu babandi kokima, mais soki bobimi bino nyonso, une ville de 10 millions, 7 millions babimi, soki abomi 1 million, 6 millions bakoboma bango ti ye nde akokima. Vous libérez le pays. Nazoka bapolisier mosusu bayo makila etanga te, makila etanga te. Quel est ce pays qui a été libéré sans le versement de sang? Mboka nini? Mpo lelo tozala sauvé, même du point de vue spirituel, Jésus Christ a versé son sang. Mpo France ezala France nde eza lelo, nde bino bokoma kobenga lelo, ah, Panama, Panama ekoma bien, mais ils ont versé le sang. Mpo Congo lelo tolibérer yango, il faut tobima biso nyonso. Oyo bakoboma, babomi bango, mais bakoboma biso nyonso te, bakoboma biso nyonso te. Bakoloba ono ye okende, kasi kuna okende kobima libanda. Si les moyens m'arrivent, je vais descendre les jours J. Mokolo oyo vrai soulèvement ekosalama, je descendrai, nakokita, parce que je n'ai pas demandé au Seigneur de me créer congolais. Tosenga ye mpe te akamata atia barichesse nyonso ya mokili na se ya mabele na biso. Ye moko moto atia yango mpona objectif moko boye. Donc faut tobunda mpo torécupérer mabele na biso, mpo toservir Nzambe na biso malamu. Biso oyo toya bapasteur e bato mosusu baservir, batravailler mpona peuple. C'est ça, voilà. Voilà, bandeko bolandi biso vraiment na 3W Congo Promo TV 5. Vraiment tokomi na suka. Compte ya temps, faut tokata, parce que oyebi ke eloko malamu ewumelaka te. Parce que tokomi na suka, mwa liloba na message na bacongolais nyonso bazolanda yo partout dans le monde. Liloba nini oza kopesa bacongolais? Merci mes frères. À caractère spirituel, évangélique ou politique? Nyonso mibale, surtout comme étant que pasteur, okopesa mpe na caractère spirituel et puis D'abord na souhaité bino toutes les bonnes choses, bandeko na nga. Na baoyo bosepeli na nga, na baoyo bosepeli na nga te, nalingi bino mingi. Nga nasepeli na bino kaka bino nyonso. Toza bana tata moko, mama moko, ndenge Mobutu akotisa, atikila biso tata bo moko, mama bo moko, mokonzi bo moko, mais ya Barwandais te. Boza malamu bisika bozali. Oyo bocomprendre évangile, ekosepesa to ekosepesa te. So oza na besoin kotuna question, benga bandeko ya presse, tuna, yebisa bango. Soki bakopesa numéro na nga, tosololi en bonne et due forme entre temps, comme bandeko. Alors, du point de vue politique, moi je crois que j'ai tout dit. Congo ya mboka na biso, toza makambo ebele na kati ya mboka na Nzambe apesa biso, mboka moko kitoko ya monene, atia biloko nyonso ya motuya. Mokili bakomi kolula yango. Biso mo Bakongolais toyebi te. Tobunda mpo na mboka na biso, tolibérer yango. Tala bato ebele bakomi kokufa na Poto. Akanaki koya kokufela na Poto te, akufi na Poto. Toyebi ke biso nyonso tokokufaka, mais ntango mosusu okanaki kokufela na Poto te. Donc oyo eza bamboka na biso te. Mboka na biso ezali toli te. Même bamama, ntango mosusu makambo ya politike ekota te. Occupation ezala politike te. Occupation ezali likambo ya mabele, eza politike te. Totelema biso nyonso, tolutter. Moto na domaine aza nango, lutter na domaine osalaka nango. Soki oza menuisier, moto aye kosalisa bakiti kuna, banda koyebisa makambo ya libération ya mboka na biso. Soki oza maçon, ozotonga ndako, banda koyebisa moto azwi wana otongeli ndako makambo ya libération ya mboka na biso. C'est comme ça que même bato balibérer ya mboka na bango basalaka ndenge wana. En tout cas, toutes les bonnes choses à vous et mes chers frères oyo toza baserviteur de Dieu. S'il vous plaît, avant ke okoma serviteur de Dieu, ozalaka d'abord nanu Congolais. Nzambe asalaka yo pasteur te, o apôtre, o prophète, o soki nani. Asalaka yo Congolais. Pense un peu ya mboka na yo, qu'est-ce qu'il te faut alors osala mpona mboka na yo, ekozala malamu mingi. Merci, je vous aime beaucoup. Tous ceux qui veulent peut-être nous rejoindre, bakobenga biso, bokozwa numéro epa bato ya presse. Bobenga presse, bokozwa numéro na biso, tokosolola vraiment en bonne et due forme en tant que bandeko. Merci mingi, je vous aime beaucoup, bye bye. Voilà, mesdames et messieurs, on est arrivé vers la fin de notre émission. C'était notre pasteur Béni Mouila Mayele. Donc, nasi boti kolanda ye, alobi ba vérité. Oyo nyonso alingaki aloba. Donc, tokokende te vraiment ça pour te dire merci à papa Nono Mumbanza. Donc, siko zali, pasteur azali ke bakisa, na pesa bakisa bongo na clôturer. Oui, justement, merci mingi. Nazo remercier yo vraiment outi France. Oye ko mona biso po tosolola makambo ya mboka pe makambo ya mosala ya Nzambe. Eza malamu mingi. Nazo remercier beaucoup plus. Premièrement, je vais commencer parce que la charité bien ordonnée commence par soi-même. Soi Je suis en train de dire toutes les bonnes choses. Merci à ma femme, mon épouse, la mère de mes enfants, madame Mami Mouila, avec mes enfants, toutes mes filles. Que le Seigneur vous bénisse là où vous êtes. Et puis, nazo béni pe susu bana nyonso Nzambe apesi ngai, surtout mes fils et filles oyo dans la foi. Et nazo bénir couple ya Nono Mombanza na Nadine Mombanza na bana na bango nyonso place bazali awa. D'abord, mpona okamwa te, place oyo tovandi awa eza ndako ya Nono. Ye moko ta mosusu akoyeba te. Donc tovandi na ndako na ye, akoya kozala surprise soki aye koapprendre ke tozalaki na kati ya ndako na ye. Vraiment, que le Seigneur te bénisse. Ntango olanda émission oyo, Nzambe asali biso grâce, asali grâce ke toprofite na ndako na yo mpo tosala émission awa na ndeko auti France. Vraiment, aye à la hâte. Nzambe abénir yo, makambo nyonso osala vraiment ekende liboso. Kobosana te ke azalaka mpe na mwa babusiness ya makasi, aza na agence. Soki peut-être moto alinga ntina mbongo, akotina kuna epa na ye, ezalaka direct direct. Bazwanga te moto ya publicité na ye, mene alobi kaka parce que aza mwana na ngai. Et je salue tout le monde, tout bana na ngai nyonso, bagédéon et tout le monde. Vraiment, que le Seigneur vous bénisse. Bandeko na bana Paris, Solange, papa Feli, Daniel, je vous salue tous. Na cousine na ngai Bibiane nyonso, napesi bino mbote bino nyonso tout. Na Belgique ya Sylvie, maman Cécile, napesi bino mbote bino nyonso tout. Vraiment, que le Seigneur vous bénisse. Merci. Voilà, nazo compléter pour la pasteur nga mpena bapesa mbote na papa Nono Mombanza, babi Mase Meri bato du jour toujours, sans oublier aussi maman Nadine Mombanza, donc bambote ebele vraiment. Siko ozali, nazopesa mbote mingi na Vikli Jeni, mokonzi ya Lyon, sans oublier balobi TTC ya Tembo na kati ya Grenoble wana. Donc bambote ebele. Guy Ewa, mokonzi ya Grenoble, bambote ebele. Nazopesa mbote mingi na kati ya Magistère Sami Pro, babi ye moko mpena motema ya la patrona. Donc bambote ebele esika bozali. Bocontinue toujours kolandaka biso na 3W Congo Promo TV5, sans oublier balobi ye moko le boss Rafi Ngindu na kati États-Unis wana na Boston. Ye vraiment aza wana, ye moto asimbi masolo mpena ya Congo Promo. Nazopesa mbote mingi na HD Vision ya mama Irani Lwaku, pourquoi pas Vita Mandela, mokonzi ya bana Makala. Donc nazopesa mbote na Bienvenu Kusekita ya Mozalina. Nazopesa mbote mingi na. Na oncle na nga vraiment na Irlande wana, noko Serge Miguel, esika ozali, bambote ebele. Mosali na Nzambe aussi, nazopesa wa bambote ebele. Nazobosana te, balobi susu tonton Migler, tonton Migler na France, bambote ebele. Pourquoi pas balobi papi Moïse, oncle na biso ya yango wana. Donc bino tu bolingaka biso, bocontinue toujours kolanda biso na 3W Congo Promo TV5. Bye.